Les vérités qui font mal. Les vérités oyo choquantes. Oyo sima. Conseil à Fali. Les vérités qui font mal. Il y a des personnes que vous n'allez pas comprendre. Il y a des personnes qui ont mis leur parcelle en otage juste pour aller en Europe. Il y a de l'argent, les gens qui ont donné de l'argent pour aller en Europe. Ça, c'est normal. Maintenant, pour les femmes, le travail des femmes que vous voyez là-bas, les femmes là, des mères Nyangiwana, à Longola Zemi. Donc, Makila eza ko tanga pona konsera fali. Bazemi eza ko lunga. Bavortema eza ko tambo la pamba pamba. Parce que c'est le temps de boire. Eza ekomi tango ko mela makila. Ba grâce te moana. Bazemi kumbe baza ko lungola. Bavortema kumbe eza ko salema. Juste pona ko garde kape wana. Kokota pemene a musicien eza na simplicité. Me ko lungwa place wana. Ce n'est pas facile. Kokota, c'est normal. C'est simple. Bako la kisayo, on va te donner des choses là qui attirantes. On va te dorloter. Ti au sentir que au te ça à l'aise. Mais mukolo kolongwa, ce n'est pas possible. Parce que ba condition ba ko peso na kati. So ke okoti ba peso condition eza pas si olongwa. Eza pas si olongwa. Il y a une femme qui a témoigné cela. Une femme qui fit la ex-femme de B. Secondé, elle s'appelle également Nana. C'est elle qui a détaillé beaucoup de choses dans une des émissions sur les réseaux sociaux. Mes chers amis, à ta so qui fallit à même 1000 personnes, 1 million, il y a basso ba kolongo la bazemi pour na ba sacrifice. So qui t'en a yo et si elle qui, tu peux tout donner. Mais au kozala li susu na sikse wana te parce que mutu na mutu zala kanata na ina periode na ye. Periode a fali esye leki. Ata soki asali ba sacrifice, million de sacrifice. Periode na esye leki. Ata soki aluki mibali oba kubanda ko beta bango sima. Soki ta esye leki, esye leki. Bota la neti ba teri mumbaya bakumi. Bino bo sala kosta ya kota la teri mumbaya obo yeba ki ya 2 ans na teri mumbaya lelo. C'est un homme ou se derrière so déjà fatigué. De derrière épuisé. Alors Bandeko Fali il jouera concert naye ya Lyon puis monsieur kozala na Belgique soki wapi wana na Bordeaux. Toyoki ndenge batu baza ko loba ko loba ko loba ko loba ko loba. Mais biso nous sommes des observateurs, des analystes. Tozota la makambuka kana coin. Depuis que Batoyo bazo kene na poto, ils sont tentés de s'évader. Ce sont des ngoulou, de s'évader. Baza ko kende wapi. Baza ko lala wapi. Ya fere bayaki awa, tu mona ki bango. Botozo mona esika baza ko lala, esika bazo kaze bango. Ya wera amema ba musicienne na États-Unis. Tu mona ki nandaku ya wera il avait accommodé une maison pour ses musiciens, chez lui. Fali alo bakaza grand. Il a des maisons, il est riche, il a des montres et des Bentley. Mais ici, n'est pas ça qu'on a la wapi. Bota la nan couleur ba musicien na bango na répétition ezalaki na France wana. Na Paris avaba kende soki na Lyon. Ozo mona ba musicien baza na bilongi ya batu ya ba diamba, bilongi ya batu moko boye. Donc baza normal li susute. Exemple, bota la Kabuya kaka. Kolongwa ya Kabuya, avant kutu Kabuya alongwa, il était déjà un monsieur. On dirait amenaye, eza de, bateka amenaye, bateka molimo na ye. Ba victime ya fali, soki botali pe bango, eza batu bateka molimo na bango. Bazalaka batu ya normalité. Un musicien, plus de 15 ans tiye chez quelqu'un, soki okota ki, et pas ya fali na âge à 25 ans par exemple, ou bien 23, 25 ans. Oza déjà na 15 ans et pas ya fali. Koutou 15 ans te, dozo ke nan ba 18 ans. Donc on a déjà plus de 40 ans. Et ça, banata, ba Macron, bazan a plus de 40 ans. Chez Moutou, on a dépendu na Moutou pendant plus de 15 ans. 40 ans. Si ka yo oko débuté carrière na mou kolonini. Oza e pa ya Moutou.
Oh, écoute musique et yemoko aza ko maîtriser te. Mutu fali il est musicien, ya musique na eza musique ya gagne pain. Il n'est pas musicien, il n'est pas né musicien. C'était parvenu dans la musique. Il n'est pas un musicien au mori ko lobake. Musicien aza ko tambola par preuve botala ba musique na e, c'est tout de musique éphémère, ba chanson moko éphémère et ou melakate. Ba série e, na bande ko sala émission na bandeli na ngabe ko loba ba musique ya fali ezala kaneti miliki soki esali ba semaine moko mi balé esili ba musique ya inosbi ezaneti 20 musique lokola ya feregola ezaneti 20 mingi ezako umela mingi ezoko makitoko mingi ezo umela mingi ezoko mabilengi la même chose to zako constater na musique ya Eric Watanabe musique Eric Watanabe depuis BM musique na ezako kende ezako mata ezoko umela, ezoko mabilengi. C'est ça la musique. Musique ya Koffi Olomide, depuis to yeba na banzembo lokola ri d'amour, banzembo lokola les prisonniers dorme, ba papa plus papa bonheur. So bo boyo ki banzembo wana lelo, ba ne ba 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 album lokola Etage ya Suka. Album boyo ki banzembo ya Koffi Olomide, c'est divin au juste, c'est divin en fait. Quoi, ouais, la son se boyoki album na ki solo la bien. Bachma Chantal na l'intervention rapide. Boyoki ba 13 ans, ba Blandine. Boyoki ba Gino. Mais, soki boyoki ba Kalai Bung Lelo, boyo sentir que ce sont des œuvres que les gens ont laissées. Ba trace. Vien abiso evolo kwa tika nini, fièvre, soki fièvre mondo. Na yoka kinzembo wana, evre. Banzem loko la mbonge mbonge. Banze etae, banze mboezali, me biso ba Congolais, on est bourré à des futilités. Fali n'a pas de la musique. Fali c'était parvenu na kati ya musique. Na yango bozo mwana, ata soki ya beti concert. Aza ko beta concert, kaka mame, to beta kaka to leka. Musique ya malonga, et pa ya Fali, ezati. Musique oyo Fali, aza ko tike la ba, tolo ba keno, Fali a tike li biso musique. Fali a beta ki boy, ezati. Ezate, musique ya malonga, ezate. Et puis, concert wa kobeta. Attendi ça ou pas, ce n'est pas la valeur des musiciens. Musique o ya kope, c'est la bino. Bino va tozo kende kuna. Bo zalande pre ya koyoka musique ya malonga. Mais musique o boko kende koyoka ya malonga, ezate. Mili munde ezako tinda bino kuna. Mili mou ya mabe mou tozo kubenda bino. Parce que vous n'êtes pas forme spirituellement musique ya mabe ba satan baza ko benda bino kuna boko mona batu akokufa bozonga sima na ba série ya bercia ya fali poupe combien de morts soki boza mayele soki boza kosia combien de morts na bercia fali poupe beaucoup de morts boke na stade de martyr ya fali poupe plus de 11 morts. Mais kaka bino wana kaka et toke ne soki botali pe bien ko poto za na France boza na France na you arena wana ezana batu bakufi kufi deja parce que boyebi ba congolais nyo sote ezana batu bakufi ezape na batu oyo bakufa mikolo wana te ekozwa bango ta po bakufa ngusa kozwa ena no 2 ans ekozwa 3 ans po bokene kokufa mais milimu na bino deja basi bazwi. Mais naza ko prêcher bino na façon naza ko prêcher bino parce que je vous aime bino ba congolais naza ko prêcher bino parce que j'aime que bokoma mikolo botala ka pesima makamunini bosala ya bien na ya mabe puis bosala ba jugement na bino moko musicalement Fali n'est pas bon. Fali azande ayebi ko kangane bakisi na ende za ko sala ya ko maboy mais musicalement Fali aza bonté. Il n'est pas bon côté musique, bon dit Melanga. Bao baza ko komisaye bon, nde ba communicateur ya makelele. Bango baza ba flatteur. Bino moko boyebi déjà que ce sont des flatteurs, ils n'ont rien de bon. Baza ba flatteur. Ba flatteur pena ya solo. Eloko ya malonga oyo bango ba komema, ezate. Eloko ya malongo baza ko loba so bandi ko yoka bango pena bien, ezate. Baza ona pona ko kumisa la ka Fali. O va kumisa ba ko kumisa kaka. Malheureusement, ata soki ba kumisi ba evre ya musicien de bazelaka. Bo yo kumisa Fali lelo ti lobby. Evre na ende bozozela.
ata so bokumi si bofingi fere lelo ti lobi ba evre na ye ekotikala boko finga kufiolo mide be ma evre a kufi mutu eza koloba place na ye boki ko ignore inosbi mais les œuvres ya inosbi ezolo ba makasi koleka ba musicien tu ya Congo nzembu lokola sete ezo tambola ebeta mi koleka n'importe quel chanson oyo boyoki deja ya fali. C'est ça la valeur artistique ya musicien, c'est ça la valeur. Valeur ya musicien eza kobeta ba plainte, valeur ya musicien eza kobeta ba arena te parce que to so botali pe ba chanteur otolo ba kapena ba icône ya monde mobimba côté musique ba beta ba star ba sala malonga te. Ba star ya grave makasi ba beta ba yu arena te mais ba combo etambola. Yu ba concert wana eza ba concert ya gagne pain. Eza kosera malonga te, eza gagne pe. Oza na kindoki na yo, o atire batu, miziki ebeti okeyi. Sa, sa ne te fe pa un grand. Taila Swift yo abeta ki na poto, bongo ya za grave, aza danjete, meza marketing na ba meza production, baza kukomisa ye bongo. Fali pe mizise, baza kukomisa ye bongo na makasi, me aza mizise te. Bino mko boebi, soki fali kasi, meza production esundolie. So ki fali mezo ya production sundolie na ndenge aza kobi sala azo sala yango me so ki lelo mezo ya production ba sundolie babi zala independant ako sala nini po ye na ndien atie label na ye personnel ya F victime atie ango a, label na ye personnel me za incapable ko produire bato label na ye moko aza na incapacité ko produire bato e bongo so ki ba longolie kuna na production ba na label ya so ki Electra ako koma nini. Soki balongoli ye na Electra ako koma nenge nini. Bino bolinga ka verite te. Bino bolinga ka balobela ka bino ba verite te. Bino bolinga ka batu oyo ba komemela bino lukuta. Nga na komema bino na komema jamais lukuta. Na kopesa bino toujours de verite. Oyo kosala bino ta mususu pasi me kosove bino. Omoni mutu lokola manike wana. Azane ti bolole. Azakane ti bolole. Mais ba vérité belé ya F victime. Ken piana aibi ba vérité F victime. Soki bango ba bendani. Parce que ba aibi makambo za kuna. Ken piana combien de fois bangaki ba détruire ye sima. Ken piana wana combien de fois bangaki ba sakana na sima na ye. Mais atelma ki lokola mwana mobali. Tamus ba mekaki une fois deux fois ba beta ki une fois deux fois. Amoni ke ko simba te po na ye a bendani. Mais asiba zwa ki deja le sima. Ba zwa ki angote ba une fois, deux fois. Ba di ba diata, ba beti beti biloko wana. Po na visibilité kaka, ken piana, andi maki ya bebi sa, si mana ye. Me ayeko se retrouve ke non, na kokiko perdre personnalité na ngaite, po na makambu oyo. A bloke moraji wana, a stoppe. Le lota msu si mana ye, ezobi ka maleme maleme. Me ba msu lokola ba tiri mumbaya, ba idor wana, ba vesa ba sakana na nzoto na bango sima wana eza bouleversé tamu susu mutu moko na mona ka tangu mususu Frank Stemai ye mutu atelemelaka makambwana tangu mususu nenga na mona ka ye mutu atelemela makambwana alinga kite makambwana komela ye alore ba komi ko proposer ye biloko wana abandaki deja ko bendana na ye. Akima ki paske alinga kite abebisa kimobalisite na ye. Alinga kite abebisa sima na ye. Paske ko lataka ba kushi, se pa normal. Neti ba nata wana, nata lataka ba kushi pamba. Ata wo ambasyon ba kushi pamba. Baso ki nani oyu, makaro soke Macron, no, Emmanuel soke nani gason na kimi nga kum. Yepe, balataka ba kushi, bango tu, na victim balataka ba kushi. Parce que ba tobola bango nengwan wana to yokaka na réseaux sociaux to yokaka ba deux fois donc deux fois ba tobola bango ngana yebite na zolo ba oyo na yoki na réseaux sociaux o balobaka baza ba deux fois makambu ya ba avortement na yoka deja ba zolo ba grâce de malongola ba avortement ba basala ba avortement pon baza ko forcer bango sala ba avortement pa ba popol mosoki mo pasola. Garso wana akose la grâce temo makambo. Fali aza kolala na grâce temo. Me pona kobanga nana ketchup aya koyoka paske nana ketchup azana ba vérité ebele. Nana ketchup mutwa ayebi nini elekana kacha makambo wana. Ifalaki
popol mpasula aya ko kosa ki yem tabimaka na grâce timo lukuta biso tout na monde ya musique monde ya makambu to ebike fali abetaka nani grâce timo baz ezalaka pe na objectif ezaka ya bilala la late objectif ya bazemi bazemi bana wana nde bazaka bas bakoma ka ba sacrifice bana wana ba ba sacrifice. Oh, tulubakite, tozo loba, nazo pese labino. Oh, nalubakite, nazo lobe labino. Boza la na esprit ya discernement. Boza la na esprit ya ko comprendre makambu. Ezana ba mizise ebele o ba boya ko bebi sa reputation na bango. Pona makambu kaka wana. Batu ebele ba boya buzo ba wana. Mebino kaka ba makambu ezanga mutuna makolo. Ngam tu na bino glimas na kumbe la penza na emisyon oyote, na zana plas mogo vboye, fona kende. Oya ko sepla na emisyon, bo tiyeng la nga ba jen, bo komante so komante reza, bo tika ba komante ya buzoba, bo zala epe objektif. So ki penan o sabonete, plas na yo ezaliu. Abon toa, eko sa la nga bien. O se revoa a tre bientot na ba emisyon misous. Bye.